Merci, monsieur le journaliste, pour votre intérêt sur nos activités, notre lutte. Effectivement, je m'appelle Marie-Jeanne Louhaka. Je suis juriste, activiste des droits de l'homme, droits de la femme, droits de l'enfant en particulier, et nos droits à tous. La marche programmée pour s'exprimer en ce qui concerne le problème de Minembwe, que les voisins veulent soustraire de la carte de la RDC, s'agissant du rapport mapping qui répertorie les exactions, les violations des droits de l'homme, le pillage systématique de nos ressources, etc. Ce rapport date d'il y a plus de 10 ans et trace toutes ces mauvaises choses de 1993, je pense, jusqu'en 2003. Mais ce qui est compris dans ce rapport continue jusqu'à aujourd'hui. Alors, nous, les Congolais, nous demandons que ce rapport soit dépoussiéré et qu'enfin, que se tienne un tribunal pénal international pour la RDC. Et cela tarde à être mis en place. C'est pour cela qu'une marche avait été programmée à l'appel du président élu Martin Fayulu Madidi pour le 14 octobre 2020. Et ce 14 octobre 2020, dès 8 heures du matin, même bien avant, les militants ont accouru, notre président a accouru, la population congolaise, ceux dont il s'agit, ont accouru à la place au marché de la Liberté, et nous devions marcher de là jusqu'au boulevard Triomphal. Mais la police était déployée non pour nous sécuriser, comme le dit la Constitution. La police était envoyée pour disperser la marche. Au lieu de disperser la marche pacifiquement, comme il se doit, en respectant l'intégrité physique de chacun, des biens, des personnes, non. La police s'en est pris à nos concitoyens. Ils les ont tabassés. Ils s'en sont pris même au véhicule du président élu Martin Fayulu. Ils ont troué les pneus. Monsieur le journaliste, vous avez suivi. Vous avez eu l'écho. Et notre président élu, Martin Fayulu Madidi, a dit, si la voiture, la Jeep, le véhicule n'est pas réparé, il ne sait pas bouger, il va rester là. S'il faut y rester jusqu'au matin, il restera là. Heureusement, ils sont réparés, les pneus, et il a pu regagner sa maison. Mais beaucoup de mauvaises choses ont été faites. Ils ont tiré des gaz lacrymogènes alors qu'il y a un hôpital tout près de là. Et au moment où je vous parle, il y a de nos militants qui sont à l'hôpital. Il y en a qui sont soignés à l'ambulatoire. Ceci n'augure pas de bonnes choses. Nous appelons de tous nos voeux l'état de droit. Monsieur le journaliste, ce qui s'est passé le 14 octobre 2020 à Kinshasa, à propos de notre marche, cela nous montre qu'on est bien loin de l'état de droit que nous attendons, que nous appelons de tous nos voeux. Parce qu'il n'y a pas le respect des biens et des personnes. Nos militants ont été tabassés, blessés, bastonnés.
ils ont des plaies par-ci, par-là. Ceux qui ont des blessures, on ne compte pas. Nous avons plus de 10 personnes à l'hôpital. Voyez? Alors, le respect des textes, le respect de la Constitution, vous le mettez où? Que dire du non-respect de la Constitution? Si nous disons aujourd'hui que sur toute la ligne, la Constitution est violée chaque jour, parce que la Constitution dit que nous avons le droit, tout citoyen a le droit de s'exprimer. Tout citoyen a le droit à l'intégrité physique. Tout citoyen a le droit d'avoir des propriétés privées. Et la police est là pour nous sécuriser les biens, les personnes. Mais c'est cette même police qui tabasse des innocents qui marchent pacifiquement, qui lance des grenades lacrymogènes aux citoyens qui n'ont rien fait. Il n'y a pas eu d'émeute, il n'y avait pas de trouble. La marche était très pacifique. C'est cette même police qui s'en prend au véhicule. Qu'est-ce que le véhicule a fait? Les pneus du véhicule du président. Qu'est-ce que ces pneus-là ont fait? Voyez, l'état de droit est très loin. Très loin. On ne voit pas encore le bout du tunnel avec ça. Où est l'état de droit? C'est loin. Le respect de la Constitution, le respect de nos lois, le respect des consignes. Pourquoi disperser une marche pacifique pour le bien du pays? S'exprimer pour le bien de ce pays, l'intégrité nationale, la cohésion nationale. Quoi de plus naturel pour les concitoyens d'exprimer notre mécontentement à propos de tout ce qui se fait, notre condamnation, notre ferme condamnation à tout ce qui se fait à l'Est. Et puis, exprimer notre vœu de voir se tenir le tribunal pénal international. Sinon, les exactions, les pillages de nos ressources et toutes ces choses vont continuer. Il faut que les coupables soient interpellés, jugés, condamnés s'il le faut. C'est à ce prix-là que nous aurons la paix à l'est du pays. C'est à ce prix-là qu'à l'est du pays, nous pourrons espérer obtenir le calme et le développement tant attendu. Alors, monsieur le journaliste, que conclure, que dire au finish? L'état de droit est très loin, mais nous continuons à lutter et chaque fois que nous aurons l'occasion de nous exprimer, nous le ferons parce que la Constitution nous le garantit. Voilà ce que je peux dire en quelques mots. Merci, papa journaliste. Na maloba opesi nga nayebisa bandeko na ngai mwa maloba moke na ntina ya oyo elekaki awa na Kisasa na mokolo ya mercredi mikolo zomi na mine ya sanza oyo ya zomi 14 octobre 2020. Monsieur Mwalamboka Martin Fayulu Madidi, président élu, abelelaki biso pesaki mbela ete toya tosangana na ye na marché de la liberté côté kuna ya Pascal totambola mpona kolakisa ete toboyi makambo ya mabe eza koleka na mboka na biso. Marche kotambola tambolaki mpona kolakisa
toboyi massacre koboma biso ebele banda babanda koboma biso banda massacre banda tokufaka kaka mpona kolakisa ete toboyi mboka na biso bakata biteni balkanisation toboyi balkanisation wana ebandi kala eza ya lelo te nakopesa ndakisa mwana mboka Lumumba Patrice Emery Lumumba akufa baboma ye depuis plus de 50 ans koleka mbula tuku mitano babomelaka biso ndeko na biso wana Patrice Emery Lumumba ye alobaki na discours na ye discours wana yebani alobi le complot est déjà là. La Belgique veut balkaniser le Congo. L'éclatement du Congo, c'est demain. Alobi basi basali mwango ya kopanza Congo, kokata Congo biteni na biteni. Kopanza na Congo ezali lobi. Mwango mona mosi mozwami Lumumba alobaki yango. Etala sima ya mbula koleka mbula tuku mitano Lumumba baboma ye lelo indépendance na biso ekomi na 61 ans ba programme wana ya kala ekundama badongola misu bazali kosala yango muke baza kokoba mokolo na mokolo batiki te na yango wana tokaki lobilobi tala bake kotia bakonzi na ba village mboka oyo ezali nango village bazotia bakonzi ya minene non kuna na Minembwe bakoki kotia bakonzi ya minene lokola na ba ville te ezali village sekele nini ezali wana moni mboka na biso bakita richesse ezebele na se ya mabele soko totali na se ya mabele ya kote wana ya ba village wana na Minembwe richesse ezebele na se wana yango balingi kokosa biso te tozotia kaka bakonzi te sekele wana eyebani mpe eyebana kala na moi ya lelo tokotika te yango wana mwana mboka président élu Martin Fayulu Matidi apesaki mbela abengi biso tokendeki tongo tosi tokomaki kuna 8h tobandi marche na biso ngi tokoma kote ya échange police aye kopanza constitution na biso mobeko likonzi elobi tozali na kati ya république c'est-à-dire mboka oyo ezali ya biso nyonso e na kati ya république ba liberté bonsomi epesamela bana mboka tosala mangomba ba association ba parti politique et liberté pe ya koloba ya kosangana ya koloba ya komanifeste kosangana kotambola tozali libre na kati ya mboka na biso po constitution elobi bongo soko bolingi botambola bosala manifestation na balabala na libanda esengeli kosala mukanda kokomela bakonzi bayeba ete bokozala ebele na esika songolo bayeba ete le 14 octobre 2020 kobanda 8h biso lingomba eside tosengi na bandeko baya bakongole baya ebele totambola pona boye na wuti koloba yango tokobanda na Pascal ti tokende kokoma na boulevard Triomphal tokomi yango na mukanda pona koyebisa bakonzi batinda polisi aya ko batela biso marche na biso eleka malamu
Constitution alobi te tosenga autorisation epai ya mokonzi songolo mokonzi pakala te, autorisation te, information kokomela mokonzi ayeba po azwa bameko po na mobulu mozala te. Kasi tala awa na mboka na biso toza kobelela ke tolingi tozala état de droit, état de droit, mais état de droit yango toza kokamwa bambeba ezali be kokoba koboya batu kotambola eza be kokoba polisi aye kopanza kobeta kozokisa kobeta bagaz lacrymogène ti kotobola bapine ya président élu Martin Fayulu Madidi. Bandeko eza pasi pe mawa makambo azoleka na mboka na biso. Droit na biso makoki mabiso oyo constitution epesi biso oyo constitution elobi eza kotosama te, mibeko mizali kotosama te, eza mawa eza pasi. Kasi tokolemba te, tokotika te, tokokoba kosenga na bakonzi bafungola constitution batanga batosa constitution, batosa mibeko ya mboka, basala na lolenge te bapulusu basala musala ndenge sengeli ya kobatela population, kobatela biloko ya population. Bakoki te kobeta ndenge babetaki wana, bakoki te kotobolaka bapine ya mituka po mikolo miso batobolaka na bango bapine. Kende na rond-point Victoire tuna ba chauffeur taxi bakoyebiso ndenge batobolaka bango bapine ti lelo yango boye ba continue na makambo wana basalaka mikolo nyonso bake kotobola pine ya président élu. Pamba kaka boye asalaki nini na yango tosengi na bakonzi constitution yangoyo, constitution ya mboka na biso ezali mobeko likonzi esengeli etosama pe etosisama. Mibeko ya mboka esengeli etosama. Mutu moko te aza likolo ya mibeko. Biso baso tozala na se ya mibeko ya mboka wana nde mboka na biso ekotambola malamu. Merci.